Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mwenyika. Kisole ina ya tena mani mumbande. Mukuluza kanda ja Kongo. Mukuluza kanda ja Kongo. Kukongo ya mwenyika. Mane mumbate, mwana pita kukongo, mwana pita kukongo. kiaje Ya mwenyika, tena mane mumbate, kanda ja Kongo, kanda ja Kongo. Tombe Ya mwenyika, Matondo mingi kumbwame bundu dia Kongo bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo tarabiso wana toye lisusu atuka na apokwa na lelo pamba te lelo ezali ya solo pena mokolo mwa mine ya mposo mokolo mwa zomi na mitano ya sanza mwambe moko ya koto mibale na zomi na libwa bongo tokomi solo pena na ngonga ya zomi na libwa na miniti tuku mibale na mibale elingi koloba ete ngonga ya sambo na miniti tuku mibale na mibale ya sima ya zanga bama batata bandeko ezali wa bino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba toye en tout cas na pokwa na lelo po tosolola yango wana liboso ya kosolola nga napesi nano bino banso bayenge bambote balosako na bino banso bino baoyo bolandaka biso solo pena na Kongo bololo bama batata bandeko bana lisanga ya Timoti. L'air est vraiment trop grave bama batata bandeko. L'air ezali trop grave parce que maima zali koleka na mboka eza kotika biso vraiment trop perplexe. Trop perplexe parce que on dirait que toza na miso tozo tala kasi tozo mona te. Bama batata bandeko. C'est comme si ba événement ezoleka na kati ya mboka e bandaka kala pe eza kozongela biso lisusu. C'est comme si na période ya fumuki mbango yango toza ko vivre lisusu lelo kasi tozo comprendre kaka te. Balandi ya Kongo bololo ere moko na vanda ka boiti nga bime.
Pour nani nga nazo comprendre makambo yo, mais bandeko mosusu bazo comprendre te, baza na kati ya distraction, ou bien batie nano ba intérêt ya mosolo liboso, bakangi miso na mayema za koleka na kati ya mboka ma tata bandeko. Eza pasi mingi ba ma tata bandeko. Ya solo mama wa tata bandeko, lelo tokosola nano mai oyo le grand maître Fumanda Semi akomi na kati na Congo dieto oyo tokotangela bino lelo Congo dieto 3522. Api biso nyonso tosala na réflexion to analyser situation ndenge eza koleka na kati ya mboka. Bama tata bandeko. Na yango tolanda na bokepi. Mai oyo le grand maître Fumanda Semi aza ko raconter. Le grand maître Fumanda Semi alobi tanga bimaki na clandestinité na ye apesaki elaka ete akosala conférence de presse. Alobaki na nsima sanza mibale akosala conférence de presse. Mais conférence de presse esalemi nanu te. Pona nini conférence de presse oyo le grand maître Fumanda Semi apesaki elaka esalemi te kino lelo. Nini yango eza koempêche ete conférence de presse ekoka kosalema. Nini oyo promesse ya pesaki eza kokoka ko se réaliser te, c'est-à-dire que elako ya pesaki ya conférence de presse ekoka komona na te. Eloko nini eza ko empêcher. Bama tata bandeko bana lisanga atimati. Manini bomba mina sima. Alors sikoyo toyo kanano ye le grand maître Fumanda Semi mai oya lobi si na likambo etali conférence de presse pona nini ti lelo esalemi nano te. Mais to landa ye pe lisusu ye parce que ye mota vivre ba événement mai oyo elekaki tango abengaki solo pena en tout cas le soulèvement populaire pona kobenga na bapaya baza na kati ya mboka. Mais tikino lelo bapaya yango baza kaka wana. Tikino lelo Hippolyte Kanambe alors Joseph Kabila mwana tuti Rwandais mopaya tuti Rwandais abimi na kati ya mboka te. Ba Congolais baza ko maintenir kaka fana na kati ya mboka. Pas détruire mboka na bango. Pona nini azokende te. Alors depuis le grand maître Fumanda Semi asalaki donc intervention virulente na ye contre bapaya o baza na kati ya mboka bazo détruire mboka pe abengaki soulèvement populaire le 7 août et les gars ça fait 2 ans. Comment tata bandeko bana lisanga timati. Rien ne marche. Alors le grand maître Fumanda Semi pendant 2 ans clandestinité. Alors Bapandi Sango il est mort etc. Il est ressuscité parmi les morts. Il est avec nous. Et tous les pasteurs de malheur va se suicider. Mais bakobi kaka kote ya bama batata bandeko. Et que bato oyo balanda ka bango, babilanda nguru, bazolanda bango kaka. Conférence de presse. Le grand maître Fumanda Semi pona nini salemite. Toyo kanana. Na ibandeli peti na suka. Bama batata bandeko. Le grand maître Fumanda Semi alobi, l'esprit est fort, la chair est faible. 6 armées sont venues détruire mon palais royal que j'ai construit péniblement pendant 30 années. Vous voyez comment cela a entraîné comme stress. Pendant des années, j'ai été traqué, recherché par M. Kalunda Motov alias Kalev, il y a une organisation terroriste liée à Al-Qaïda, qui a reçu l'ordre de m'éliminer, de me tuer. Ils ont été arrêtés, ma femme chérie, Yaya Lubondo, Fumanda Semi. M. Kalunda Motov alias Kalev l'a fait empoisonner.
Elle a commencé à gonfler. On est allé l'enfermer au GLM, la prison que Terminator de Mobutu avait construite et où toutes les personnes qui arrivent là-bas est tuées, jetées dans le fleuve. Chaque nuit, pendant 3 mois, est tuée donc et ont jeté dans le fleuve une personne. Il entendait chaque nuit des coups de fusil et de pleurs de la personne tuée. Maman, tata, c'est grave. Tika na limona ba imboka na linga. Deklamete fu mwana se malobi. Omoni elimu eza makasi. Kasi nzoto ya musuni otolataka, tolata eza nango pete, eza makasi te. Ba mapinga motoba, ba elema terroriste ya mapinga motoba. Ba ye ko détruire, ko boma, ko panza ndako na ngai. Oyo na tonga na pasi mbula tuku misatu. Est-ce que bozo mwana ndenge nini ba stress pasi oyo ezali na ngai na esika wana. Mbula mibale mobimba oyo nga na kotaki na clandestinité na bobomba na bokuku. Et pas wapi babandaki koluka ngai par tous les moyens na nyangala kato babengi Kalunda Motoba alias Caleb mwana ya mbwa oyo yauta na Katanga bamama batata bandeko bana lisanga antimati oyo azwaka ndingisa na Hippolyte Kanambe alias José Kabila mopaya mwana tuti Rwandais mosenji bamama batata bandeko mouta po ete akoka koboma ngai. Alors donc na yango lokola babandaki komona ngai te, alors bake bakangi mwasi na ngai ye ya Lubondo manda asemi. Et Kalunda Motoba, un criminel terroriste, monguna ya race bantu azui poison apesi na mwasi na ngai Lubondo po bakoka koboma ye. Na sima ya Lubondo abandi kovimba alors bake kokanga ye na kati ya boloko ya GLM. Prison oyo Terminator na kombo ya Ngwanda asala atonga na epoke na ekeko ya Mobutu oyo epai wapi en tout cas bato nyonso bazo kokenda kokotaka kuna babomaka bango kaka bamama tata bandeko bazwaka bibembe na bango babwaki na mai na ebale na fleuve Mwanza oyo tobengi fleuve Congo. Mikolo nyonso butu nyonso pendant 3 mois sanza misato mobimba bazo boma kaka bato bazo kobwaka bango na kati ya ebale ya Congo. Butu nyonso aza koyoka masasi maza kolela epa wapi baza koboma bato baza kolela bazo beta bato masasi bandeko na ngai. Prison ya GLM wana babomaka na bango bato mikolo nyonso. E bato wana bazoboma bandeko na biso baza bapaya. Oyo bandeko na biso musu bazobenga bandeko na biso baswahili. Ok, ce ne sont pas des baswahili, des non baswahili. Ce sont les étrangers, la coalition touti o baye na kati ya mboka na biso. Utile la race bantu na kati na mboka na biso na ordre na donc na coopération na bandeko na biso bana somi ya mboka ya Congo. GLM. Bandeko na ngai siko toza koloba na bino tango iso bato bakufaka kuna. E moto oyo azosala ete bato bakufaka kuna Kalunda Motoba alias Caleb, un terroriste lié à Qaïda ya Daesh. Lokolo musu tokozwa yo kaka. Ata soki tozwa to soko kufi avant bana no bako luka esika bango bako vivre. Je crois que bako vivre entre le ciel et la terre. Soki bako zana nguya wana. Je ne pense pas que bako zana nguya wana ko vivre entre le ciel et la terre. Parce que ils n'ont pas la spiritualité.
C'est décevant. J'ai informé le Seigneur Kimbangu, c'est Fumumanda Semi qui dit, de la situation malheureuse de ma femme. J'ai menacé les grands ancêtres divinisés que si ma femme est tuée, je vais donc gréver et laisser le travail que vous m'avez confié. Et je quitterai cette planète Terre pour rentrer à l'étoile Kakongo. Les grands êtres ont trouvé donc ma décision de faire la grève et abandonner leur travail comme étant une décision très grave. Le Seigneur Kimbangu a promis qu'on va protéger ma femme. Comme Caleb, Kalunda Motov alias Caleb, scandalisé par la colonie de Matezolo, était très opposé à la libération de ma femme. Il attrapa une apostate très grave qui nécessitait qu'on l'amène très vite en Europe. Voilà. Et voilà, le grand maître Fumana Semi, à mon situation à Boyalobi, Alobi n'a informé, n'a yebisi da Fumukimba. Na situation Yamabe Oyo, ezako komela mwasi na ngai ya Lubondo. Parce que na koyi kondimate que situation andenge wane ko komela mwasi na ngai. Alors, le grand maître Fumana Semi a menacé donc koko na biso balunga o bazana mokila molimo alobi ete soki mwasi na nga babomiye na kosala grève pe na kotika mosala oyo bopesa ngai nasala awa na kati ya mokili eke na kolongwa solo pena en tout cas na mokili oyo mpona ete nazonga na ngai na étoile Kakongo. Alors donc bakulu balonga bakoko na biso oyo baza na mokili ya molimo en tout cas bango balobi décision oyo ya kosala solo pena grève pe kotika mosala oyo topesi ye ya makasi en tout cas ezali décision moko mokano moko ya grave ya maseki te. Alors na yango Vulus Kimbangu apesi elaka a promettre que tokobatela mwasi na yo lokola Kalunda Motov alias Caleb mwana ya Katanga oyo azali solo pena en tout cas terroriste lié à Qaïda à Daesh azalaki solo pena en tout cas scandalisé na compagnie ya colonie ya Matezolo oyo bazalaki vraiment très opposé baboyaki solo pena ke bakoka ko libérer kobimisa ya Lubondo. Alors na tango wana en tout cas Kalunda Motov azwi bokono moko ya makasi ya apostate epai wapi esengaki ete bakoka komema ye mbangu na mokili mampoto. Kalunda Motov, ça ce n'est qu'un avertissement. Bientôt on verra. Il est devenu un cadavre qui respire. On l'amena rapidement en Europe. À son absence, on libéra ma femme. Malheureusement, après son retour, Matezolo et Shadari sont allés ensuite calomnier ma femme. Et Kalunda Motov alias Caleb décidant qu'on doit la rechercher, la retrouver, emprisonnée de nouveau à la prison souterraine à côté du fleuve. Ma femme et à Lubondo Mandansemi se cachait pendant 2 années. Son mari, Nemandansemi, était traqué et introuvable par les services meurtrières terroristes de Kalunda Motov. Le bruit le plus fantaisiste circulait sur son mari. Matezolo les répétait partout dans le Manianga que Nemandansemi est déjà tué à Kingakati par le maître
de Kingakati, Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila. Quel stress pour Yaya Lubondo, Madame Mwandansemi. Nana ba tata bande ko balandi ya Congo bololo. Tango Kalunda Motov auti bayena na poto po ete abako ako kolongola ye postate oyo eza ko nyokolo ye ba tata bande ko. Alors babimisaki solo pena ya Lubondo. Alors tanga zongi na mokili en poto. Donc babimisaki donc ya Lubondo tango en absence ya Kalunda Motov tango ba memaki solo pena na lombango na mokili Mamputu pona ete bako akoka ko se faire soigner. Alors donc en absence d'aye babimisi ya Lubondo. Malheureusement nasima tango azongi Matezoro na Shadari Matezoro qui est Matezoro boye Matezoro les traites ya Fumu Mwandansemi waza ko circuler librement na kati ya Congo sont cas à inquiété par Mikengi par les extrémistes Bantou hein au lieu ba longola ye tout le monde a caillé sous la mise au terre il circule librement na kati ya mboka wana bama batata bande ko bana lisanga antimati. Donc yena Shadari un touti rwandais brasé oyo aya na kati ya mboka na biso bama batata bande ko bakei na bango bama batata bande ko bana lisanga antimati. Donc ko calomnier donc Yaya Lubondo. Alors, monsieur Kalunda Motov alias Kalev, azu mokano alobi ete sengeli to kokaboko wa kolukaye pe bo kangaye Lubondo. Po ete bo kokako tia ye na lobwako lisusu na kati ya prison ya se ya mabele o ezali pemeni ya ebale ya Congo. Alors, alobi mwasi na ngai ya Lubondo abomami mbula misato mobimba. Mobali na ye de Mwandansemi azalaki solo pena traqué azolukaye kasa za komona na te na ba service terroriste ya Kalunda Motov alias Kalev. Makelele etamboli bisika nyonso pona mobali na ye. Matezolo akei partout koloba bisika nyonso koloba na ba manyanga ke ne Mwandansemi basi baboma ye na Kingakati na Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila mwana tuti rwandais. Alors esengeli boko akoyeba stress nini oyo pasi nini oyo Yaya Lubondo en tout cas abanda iko mwana bama tata bandeko. De la même façon pour son mari ne Mwandansemi, lui-même est activement recherché par les services de Kalunda Motov alias Kalev. Quel stress pour Yaya Lubondo qui ont poisonné, commençait à gonfler dangereusement. Mais le Seigneur Kimbangu rassurait ne Mwandansemi que ta femme Yaya Lubondo est dangereusement empoisonnée par les services de Kalunda Motov alias Kalev. Mais elle ne va pas mourir, nous la protégerons. Alors, ndenge moko pe bama batata bandeko na mobali na ye Fumu Mwandansemi ye moko et po api babanda ikoluka ye na ba élément terroriste Hippolyte Kanambe ya Kalunda Motov alias Kalev. Bama batata bandeko esenge boko ka komona ndenge ni stress wana oyo Yaya Lubondo abanda ikozala yango tango oyo ba empoisonnaki ye esiko wapi poison ba pesaki ye e bandaki solo kosala ba effet nango ko vimbisa ye na ndenge ya mabe. Alors Fumu Kimbangu arasiraki Fumu Mwandansemi ete mwasi no Yaya Lubondo ya solo azali dangereusement empoisonné ba pesa ye solo pena poison na service ya Kalunda Motov na ba élément terroriste ya Kalunda Motov alias Kalev kasi akokufa te toko protéger toko batela ye.
Finalement, Nemanda Semi décida donc seul à revenir à Kinshasa pour retrouver sa femme et la sauver. Il a promis de se reposer pendant 2 mois. Après, il doit tenir une conférence de presse. Les 2 mois sont déjà donc écoulés, mais il ne fait toujours pas la conférence de presse promise parce qu'il n'a pas d'argent pour payer les journalistes. Il attend qu'on lui paye par le président Tshisekedi Tshilombo alias Félix les dommages et intérêts de la destruction de son palais royal dans le cadre de la continuité de l'État congolais. Mais jusque-là, on n'est même pas encore payé. Nemanda Semi a demandé de l'aide, donc, à tous les Congolais sans résultat. Il a demandé de l'aide au Bakongo, Frisquet, Kintuedo, Ledia, Makaya, Lezi, résultat négatif. Ainsi, il continue d'attendre. Et quand il aura l'argent, il tiendra sa conférence de presse promise. Il est l'homme qui a toujours honoré ses promesses. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Voilà. Bama batata bandeko bana lisanga antimati. Alors, là, bama batata bandeko bana lisanga antimati. Finalement, Fumomanda Semi, na clandestinité na na ko bomba mana bokuku na ye, azumo kano ya kobima. Azumo kano abin na yesengeli na kwa kobima. Po ete akwa kozonga na Kinshasa, akutana na mwasi na ye, po akwa kobikisa ye. Alors à promettre, donc, na baimboka oyo bayaka soro penda na tango oyo abimaki ete, akokana no kopema sanza mibale. Na sima akosala conférence de presse, oyo pa po benga ba journaliste bakwa koya po bakwa tuna mituna oyo bazana mona bosenga. Kasi mbula sanza mibale eleki, kasi conférence de presse oyo le grand maître Fumomanda Semi apesa ke la kana yango ezali obele koya te. Pona nini? Parce que mosolo ezali te po akwa kofuta ba journaliste. Po ba journaliste na Congo ba lela na bango be mosolo. Mboko etali bango te. Bango nde mosolo po bazana ngona bosenga bango atata bango. Alors, lokola le grand maître Fumomanda Semi bazana mosolo te, aza kozela. Aza kozela ete président Tshilombo Tshisekedi alias Félix akwa kopesa ye mbongo ya dommage et intérêt. Bama batata bandeko bana lisanga antimati apesa ye mbongo ya dommage et intérêt oyo bapanzaki ndako na ye na un cadre ya continuité ya État congolais. Kasi kino lelo, donc, tozana no payete. Nemanda Semi asengi lisungi na ba Congolais nyonso na kati ya mboka. Waya eloko te. Moto moko te aye na lisungi. Bako prefere na bango kozwa mosolo na bango, ake kopesa mabonza na binzambi. Oki binzambi bazo lalisa bango pongi, bakopesa bango mayele te, bakopesa bango bwana te. Mawa. Asengi solo penda lisungi. Epa ya Bakongo. Epa ya Kinduelo. Ledia. Makaya Leti. Résultat négatif. Kasi. Bolimbisi. Akobi kaka kozela. Pe. Bolimbisi. Azalo be kozela. Tango kozwa mosolo. Nde na tango wana akosala conférence de presse. Parce que
azali moto oyo atosaka liloba pe atosaka solo pena promesse na ye. Voilà, bamama tata bandeko bana esanga timati message ya le grand maître Fumwana Semi na likambo etali conférence de presse pe bolandi ndenge histoire parce que ye moko moto avivre histoire bino bovivre yango te bokotia tembe mpo nani eske abuki lokuta lokuta ebukamia lokuta ezali te bosembo be bosembo bino bovivre ba événement oyo te bongo bokotia tembe ndenge nini eske makambo alobia ezali ya lokuta eza makambo ya solo bama batata bandeko mboka ya bilaka mboka ya makambo mpona oyeba esengeli ozala na vision bama batata bandeko matondo mingi na bino banso bolandi biso wana ezalaki solo pena atuka apropos ya conférence ya le grand maître Fumwana Semi oyo apesaki elaka kasi ndeko baza kozela eye nano te eye te parce que mosolo ezali te mpona kofuta bajournaliste baya na bibundeli na bango po ete bakwa kotuna mituna. Voilà, bama batata bandeko bana isaka timati bolimbisi mpona mwa kosu voilà tokotia na bino mbala nsima en tout cas toujours na kati na Congo bololo awa ezali Congo bololo tokotransmettre bino toujours le message ya le grand maître lobi tokoyela bino likambo etali bakuluna balingi baatake palais royal ya le grand maître Fumwana Semi. Est-ce que ezali bakuluna to eza bakuluna te kasi selon les informations oyo biso toza nango en possession ce sont des éléments terroristes rwandais déguisés en kuluna oyo balingi kokenda koatake le grand maître Fumwana Semi. Bokolanda lobi tokobetela bino solo pena tuka tokopesa bino information ndenge tozwi yango en intégralité boyeba ndenge nini baza kobongama mpona kokenda koatake encore une fois de plus le grand maître Fumwana Semi. Alors bana ya Congo race bantu bolamuka matondo mingi na bino banso tokutana na bino solo pena tuka mbala nsima si 3 fois de radio kachupa.com ingeta ibobo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumwana Semi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta ibobo. Oh tata nzambe mpukutulengo kala kwetu bana bafrika asitiluye malema yambudanki tata atuvo yamutafilakana vota kutekani matata biza watululoka biza watulila ndefi biza watulukisa kadi Afrika ina mupasikaka tata nzambe tusila lembo mukimbangu Yamasumbukanga dia Congo kabola makondolo ne bongolo mutayari maikwa musumbenga mbandu zanso maili ilanga tenyero kyaki wenda mose baza Congo netidila wenda mumabanga netidila pe wenda kukavinge Congo netidila Tata Zambia Congo ni badilo geto Masumu makomale mukila tata Kana vombe na mawaki kutube Kana vombe na madombe mosukala Neti kulo wado wale mukila mo Congo yeti vindumu kanga vabombe Yeti mawazala kwa mani munade Kanipasiza nisi nyongele kitezo Tata bandila pasiza Congo wango Wenda mose baza Congo netidila Wenda mumabanga netidila Wenda kukabini Congo netidila Tata Zambia Congo nibadili Masumu makomale mukila tata Kana kumbe na mawaki kutube Kana kumbe na madombe mosukala Nati kulomba tuwale mukila mo
Uwa menga weti kubanga kukongo. Uwa manzanga mubumba wena pe. Nyamyo weti dilanga wakongo. Tata bana kongo kudusu ya runga. Wenda monsi baza kongo neti ila. Wenda muma bata neti ila. Wenda kuka kwenye kongo neti ila. Nata zambi ya kongo nibayilu keto. Masomo makongo lembu kila tata. Kana kumbe na mawaki kutuke. Kana kumbe na matope monsukala. Leti kulomba wale kukila mo. Tata futu muna kongo kuchabafa. Yenze gansika mambe kinkole. Wanisa kongo vajanu kya kitino. Okitima meto mina umakana. Wenda mose baza kongo neti ila. Wenda muna bata neti ila ke. Wenda kuka kini kongo neti ila. Kaka zambia kongo nipa nilu keto. Masomo makongo lembu kila kata. Kana kumbe na mapaki kutupe. Kana kumbe na matope monsukala. Leti kulomba wale kukila mo. Gavana kadikova sunambangeni kadibilendi kukuka. Ndungu lukakati lombeleko ne tata zangu kadiki watufanga matutu ya Afrika. Yenge mpo tufana ntutu emi. Ndungu kabana Afrika.